Bapesaka mwa 10 $ mpo banettoyer place wana. Bato mosusu Sikoyo lelo tomoni yale bainstrument, émotion na oyo eza te. Bolamu ya Nzambe eleki ebele, bolamu ya Nzambe. Yo nimbaka, nga na nimbaka te. Solo se kosalela banzembo. Naleli ye Yawe kumama, naleli ye Julia Dona ntangu maître Yuku na Brésil. Naleli ye, naleli ye, naleli ye, naleli ye, maître na nga Wageda. Naleli ye, yanimbaka Ibra animbaka te. Mosala ne ezalaka kokomelese banzembo. Lelo yabimisa Ibra un grand, ayimila ye na miso ya bato na Lwanda. Naleli ye Davi Yukula na nga Skobarde Muyaya, pardon. Evoli telema telema. Donc comprendre nde niveau esengo eza awa vraiment na Véronica place, Véronica D place Ibrator arépétaka na pesi. Ya sika lisusu, makambo ya danger lisusu ebotami. BTV 3 chaîne, chaîne sur YouTube, BTV 3. BTV 3, BTV. Donc en tout cas bosabonner ebele ebele, ezolonga bino kaka mboka. S'abonner massivement na BTV 3, abi bien, BTV 3. Kokende na 4 te, kozonga na 2 te, kokende na 1 te. BTV 3 na nouvelle génération Get Mbangu. Téléspectateur babino bayo bolingaka vraiment Iget Mbango kitoko, la kamikaze de la presse. Bino baoyo mpenza boza baabonné nanga, ça prouve que bolingaka nga mpenza na motema. Yango bosabona, bambote na bino ebele. Lelo oyo esengo na biso eza vraiment makasi ya kolanda J'ai voulu, j'ai voulu oyo boyebi wana. Lelo aye mpenza nde na makambo ya minene ya kafu. Eloba nango Arlette Vondi Nzita Nyangi na Laetitia Vondi na Igete Kakesa Big Mama. J'ai voulu, boni? Wa mbote na bato to mbote na yo moko, mbote na Jani Baluti na kati ya Afrique du Sud. Donc balobi mbote na bato to balingaka la bonne musique, bato to balingaka l'artiste Ibrator Yale Mbuzi, le Biati Kodro, le chef du clan, le procès de leur maître, celui qui a montré à leur maître comment chanter. Et pourquoi pas babi mikolo tozobenga Ibrator Mpiana, président Baoudjana. Et pourquoi pas à Jani Baluti, Jani Baluti na Afrique du Sud, Jani Baluti. Lelo mpenza lisolo yango tokoloba ndenge nini? Mpo makambo yango mpe eleki mpe mwa ebele. Omona boye, J'ai voulu afingaki, J'ai voulu alobaki boye, J'ai voulu yango. Yo mpenza option na yo eza beaucoup plus impolitesse to nini? Mpo olingi kofinga bato, nayebi te pourquoi. Eyelako no nde nini impolitesse yango ematako na makila? Merci d'abord pour na répondre yo vraiment. Donc mingi mingi ya koloba eza te. Mon vie héritier Minimbo HM Mambo na osolola e Gilele ya le bon polo, ba garçon hollandais na Hollande na Maroc, ba mambo na osola na yo. Naka impoli te, nafingaka mpe te. Ezalaka nini? Namekaka un peu ko expliquer bato mwa vérité mwa boye, parce que toyebi bato bafingaka te, toyebi bato bafingaka mpe na mpo moto lokwa kene mpe na swala lelo nzala bafinga. Oyebiki bafingaka moto lokwa mama neke so alali lelo nzala bafinga yo, aodémarrer yo na niveau moko boye mpe okozwa te espace te. So nga nafingaka te mpona otili oyo nafinga motu te. Banda na banda cope na ngai ya TV nga nafinga motu te. Mon vieux Didi Lacoste mvama ayebisaka nga bipeti ndenge basombaka te, babotamaka nango. Kaka nde nasolaka na Jolido na ntango la brésilienne, la belle créature, mwasi oyo aza na makambo te, mwasi oyo akoka apesaka nga baconseil moi trop. Donc nafingaka te vraiment idiot, namekaka nde koexpliquer bato mwa mambo moko boye. Evi, Evi la brésilienne, voté Kitoka les courtois, et babi yonde maka. Voté Kitoka les courtois, les millionnaires élevés, élevés. Je le précise. Problème nini? Lelo internet eza ya koningana, YouTube eza ya koningana. Problème nini na Matika Songo? Matika Songo, yo oyaki na mwa nsima makambo yango ya yale mbuzi. Mati abandaka mpe mwa liboso ti mpo wana Mati azalaki, zela na expliquer yo, Mati Basera azalaki pire mpe ya Fabro, ah, mais abandaki mpe koya mpe babandaki kosolola mpe na Yale Mbuzi. Sikoyo lelo Fabrice, Fabregas, sikoyo lelo eza nini? Lelo eza nini? J'ai voulu yo na Mati Kasongo, eza nini? Expliquer nanu bato nanu bayoka, parce que ekomi osala mwa mpasi. Telefone niveau eza décharge, poto ebengi. Omoni ndenge otieke soki Matika Songo, nga na ye mwa nsima. Matika Songo abanda makambo neti mwa liboso, bato baotala neti bavie nanga Beretier Minimbo HM. Te, ntango alongwe lelo na aéroport, Mati lobi nango bakutani ti to yale makambo yango ebebaka kuna na Angola. Ntango aye na aéroport, après lobi nango te, okayaki kozwa ye te. Lobi nango bazalaki na Mati. Bazalaka wapi? Batikala kozala te. Ibra atikala kovanda place moko te. Omoni baplace oyo Mati astafaka, Ibrator alekaka baplace wana te. Donc eza mwa mpasi mpo mona Ibra mais te. Yo de ozomona Ibrator ata na mwa bar mwa boye na boîte ata jour moko? Mais baza banibinga baba mibali. Ndenge ata baba mibali. Aza camarade ya petit na ye. Petit na ye. Petit na petit na ye wana bazalaka na ye, oyo akumisaka, abengaka ye patron. Petit na ye, nga azwi bamamo te. Petit yango eza na, petit yango eza na Fabrigas to ndenge? Jeune frère na biso. Ah, Fabrigas sikoyo. Mati aza bapetit, aza petit ya Bakaluji, ministre ya rankine, petit ya baIbrator. Po Kaluji aka masa nete ya masa ya jeune frère wana. Donc comment po Kaluji aza vie ya jeune frère wana? Nauti otala émission na omo bodémarrer Matika Songo, odémarrer. Na démarrer te, na expliquer nde clair ke Matika Songo ayeba kogarder bande na ye. Soki babike baosunga yo, bamema yo Angola, mikitisa, baomema yo. Eza te ke baintoxiquer yo, bana koinsulter moto moko boye. Ntango mosusu yo na ye bopesana mbote na banzela, so bokutani mwana milie mo, opesi ye mpe mbote, apesi yo mpe mbote na ndenge abion etant que jeune frère, ndeko moko boye ayebi yo. E yo ozwa temps ya kobanda osala émission na yo, ozwa temps mo boye ya kotutoyer ye, obanda olobaki non, kombo moto oyonga te, Mabraka Mator. Kombo ezalaka nani? Ose te nesi nayebi kombo na ye te, natiaka kombo ne Mabraka Mator. Nayebi kombo ya Ibrator ya Lembozi, le Biatico dans les procès de l'air maître, ayebi kombo na ye. Mais azozwa temps ya kosala neti abêtise. Est ce que matière ozala vie ya Ibrator banda loti mokili ekufa mpo matière ozala bapetia baseduka bango? Mais matière mozwa temps ya kobanda kokota na buzoba, abanda koinsulter. Bokendaka baclasse, baclasse yango. Omoni nga na boye, nalobaka nanga te, ka mwa vérité. Non, nafinga motu te na internet. Nana mamusu nga na koloba na TV ya lelo mpe bakokanga mpe bato na ye. Bamusicien bapanza bandako ya banganga ya bato maboki oyo, bapanza batemple ya banganga, baescroquer banganga bambongo, babima na basi ya banganga. Lelo mababe elanda bango, bakasu na succès te. Mokosoki maloba bakomona bango awa seke ezala somo wana nde mpena namoniki alobaki na fingi get. Nafingaka te, nalobaka vérité get. Nafinga te. So neti Matia sila na ye succès, Matia sila succès, mambo naloba oyo bato tu bayebi Matia sila. Stela Kasongo ayebi mama nasola oyo, bajene lema bayebi. Stella, Stella aza mwasi ya Mati. Te, oh, Stella mwasi c'est dit bon ya petit moko asala théâtre. Te. Petit nanga mosala théâtre, c'est dit bon. Stella aza mwasi na ye. Te, aza mwasi na ye te. Oyo toyeba kotyaka makambo yango na mopanzi te. Toyebaka na korespecter nanu, totya na makambo basi na mopanzi, todémarrer nde Matiki. Nabia nabia makambo na oloba na oyo Kaluji ministre ranki, nayebi yango. Stella azalaka mwasi ya Mati, mais azalaka su mwasi ya Mati te. Akoma mwasi ya petit nanga mo asalaka théâtre, c'est dit bon. Ah bon? Soki na matanga informe nga. Nga na informe yo. Taka ozwa mwasi ya bato, olinga ye, ochange na bana bato kombo, ochange bana bato kombo, complexe mpe libala yango osala yango peut-être ona sala be na commune. Ozwaka Kaluji, osangisi bango na baPatrik Ngambe, baPatrik de Panama, basangana pa bosala fête en famille, en collaboration, en famille. Tomona bino mpe na commune te nde tomona Jack Tumanda na Vanessa Kama nde balatisa lopete na mosapi. Azwa mpena bakotisi bo alati ndenge nga mpe ntango mosusu Nzambe akosunga mpe nakolata mpe lopete na Yo mpo ozwa no mwasi no mwa poto. Ah, mwasi ya poto pona basi akili mpe bazali basi ya poto. Te, ozwa no mpe mwasi mo boye mpe abali yo. Te, mwasi abala ngai? Nga jeune boye, beau garçon boye, mwasi akobala ngai? Ntango nga bien na beau garçon boye, mwasi akobala ngai? Omo teke ekitisa ngai, beau garçon na boye, moto asolaka na bajoli do na ntango, la brésilienne, la belle créature, mwasi oyo alukaka mbongo, la femme légitime. Ya yo? Te, ya mobali na ye. Ah, Mabe te, ok. Jolie Donatan. Ah, ok. Te, beaucoup plus basete po ya précision po mama nde ezalaka kaka. Naosola sikoyo boye. Bato tu oyo nalobaka yango clair, nga naza porte parole ya Ibrator. La bouche autorisée na ye. Motu tu oyo akoleka na TV azwi te ya koinsulte Ibrator ou ahumilie Ibrator, nga nazala wana mpona korépondre. Mandoki na nga eza déjà otelema, dia natelemisa mandoki. La chou la clé takisenda ayebi mama naosola, mama la chou la clé takisenda ayebi mama naosolola. Jamais nga nakolinga boinsulte moto moko place nga nasalaka epa na ye, mpo nga namona mosala ya Ibrator, naza boyi na ye, domestique na ye, boyi travailleur, travailleur ya Ibrator, travailleur ya la chou la clé takisenda, travailleur ya Joli Do na ntango ya maître Yuku. Naza boyi mwana mosala, so nakolinga te boinsulte patron na ngai tant que mwana mosala, mpo patron ofutanga salaire te. Mpo neti nde naza boye, so nasali mosala te, bafini Ibra naleki na TV te, Roger Makoso akosepela te, fo amona ngo na TV, Alex Mputa akosepela te, Frank Mbenza akosepela te. Fo naloba tosaka na mosala, mosala mpasi pale futamaka mpena seka makambo wana. Matika Songo aza eloko te mpo na miniti aza mpe na pale kana mpasi avandaka te. Nayebaka ndo avanda na 8 décembre, alongwa na 8 décembre, akoma ovanda na Kimbondo chez masa na ye moko boye, amovanda. Siko ntango mosusu aki Angola mpe akozwa mbongo, me na Angola. Angola okeka mama mosala to ndeni? Te, naoki aokende Angola. Abakenda Fabregas. Non, aokende Angola. Mon vieux, bomeka mpe kopesaka bango baconseil ya bavende, bosololaka na bango ndenge mpe nasololaka na bino kwa. Nga na lingaka te basimba yale mbuzi le biati codre, tosaka mosala po ebele bayaki asoliki na sisi bitumba na net, oyebi yango. Sisi wana ndeni? Po yo nani? Bato tu bafingaka na net. Est-ce que biki? Po yo nani? Est-ce que biki baka lisusu? Oyebi mpe yo. Talaka Karine Mokonzi déjà yebisa yanga be chevoli j'ai le choix d'être brassard ya maréchal. Yo soki nati kopesa bato ya Moïse mpongo nakaboli mai pa nabesi bato na mai bazozo tuka o beta bato na mai bazozo likolo kilo, bazozo makolo kilo bazwaka te, zozo likolo kilo bango bazwaka te, bazozo makolo kilo bango bazwaka te. Karine Mokonzi la baronne da mitumba de esilaki, naganyaki bango, bango tu da basila. Bato to oyebi oyo bafingaka bato nanga, soki na regle ya bango nafingi te, na démarre bango kaka moke, tala nde babongi basili. Babi je voulais alobi tala lelo, tala lelo, lelo esengo mpenza eza mpenza mingi lelo. Na ye kuti vraiment bainstrument. En tout cas, na félicité nanu Ibrator Eyale Mbuzi. Lebiati Codro. Na félicité mpe bino ainsi que orchestre na ye vraiment mobimba, parce que ce n'est pas du vin à boire, hein. Po tomoni baorchestre ebele ya bamikolo, batata mibimba, ti lelo baluka kaka misuku to barepetaka esika bainstrument ezalaka, nde bainstrument evandaka wana, baye barepetaka wana, bapesaka mwa 10 $ mpo banettoye place wana. Sikoyo tomoni yale bainstrument, émotion na oyo eza te. Bolamu ya Nzambe eleki ebele, bolamu ya Nzambe yo nimbaka nga na nimbaka te, solo se kosalela banzembo. Naleli ye Yawe kumama, naleli ye Julia Dona ntangu maître Yuku na Brésil, naleli ye, naleli ye, naleli ye, naleli ye, maître nanga Wageda, naleli ye yanimbaka Ibra animaka te, mosala nde ezalaka kokomelese banzembo. Lelo yabimisa Ibra un grand, ayimila ye na miso ya bato na Lwanda. Naleli ye Davi Yukula nanga Skobare Muyaya, pardon. Evuli telema telema. Donc bocomprendre nde niveau esengo eza awa vraiment na Véronica, place Véronica D, place Ibrator arepetaka. Napesi mbote na Kaluji Kalukema, ministre ya rancune, mais napesi mpe mbote na Arlette Evondi Nzita Niangi Miclaire la Grâce, Miclaire la Grâce. Balobi efata jeep nde ya rancune. Namoni basentiment eleki ebele. Sentiment komona jeune talent musicien. Même pas 2 ans. Musicien moko même pas 2 ans, une année kaka. Faut tokumisa Nzambe mpona makambo oyo. Bato bacomprendre na vitesse yango te nde ezalaka, parce que biso towana makambo yango azoyemba mikolo oyo. Toyebi ke ve nanga Roger Makoso akovanda na kiere wana, nayebi ke Escobar Muyaya, Escobar Muyaya akovanda na place wana, maître Wageda akovanda na place wana, et pourquoi pas Joli Do. Dona Ntango, la belle créature, la femme légitime, mwasi ya mobali na ye, mwasi oyo alokaka mbongo na Brésil mobimba, moto aleki oyo aza te, maître Wageda, base orange na Brésil. Donc makambo oyo esalama te, tono ba jeune ta tobotami sika, tosaka musique. Ujana. Eh, président Ujana. Président Ujana. Mazembe beta trop, équipe kala kala, Vita Imane beta trop yaya, équipe kala kala. Tika Ibratore abeta. Bwana ya lelo abeta nanu te, président Barujana ya lembuze, mokonzi ya Baujana. En tout cas, chers téléspectateurs, bato bazalaka beaucoup plus na besoin ya bapublicité. Publicité bolingi bino bato oyo ya gouvernement lelo bozopostule, boza besoin vraiment makambo na bino ekota na chaîne, bato bapoto batala par-ci et là na Afrique, bocontacte biso na numéro eza na c, c'est mon numéro personnel. Naloba na bi vos suggestions sont nos forces. Soki mabe ezali, bobenga, boloba, esalaka biso vraiment bien. Publicité nyonso o matanga, animation ya fête ya mariage, ngai Get Mbango kitoko nasala yango. Bobengi, bobengi kaka na contact wana, donc bokozwa nga moko. Mingi ya koloba eza te. Yaya, maloba ngo yango asuka eza ndenge ni po tokomi na biso okende na biso asuka. Boye bafanatike to balingaka yale mbuzi Ibrator elebiati. Na bango mpe bamankaka ye, na bango balingaka ye. Na bao bamankaka ye, na bao balingaka ye, babi album masiki ezoya. C'est pas sorcier, c'est pas sorcier, eza kindoki te, eza kindoki te. Est ce que yo si omona bidenda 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 bidenda? Ibrator yale mbuzi, babi c'est pas sorcier. Kala mingi te ezoya, bokoyoka banzembo ya bien na kasi lokola bazomona te po artiste azoyemba lokola nazolela, bakanisaki eza lisano, nakokufa lokola joli. Ntango akufa, bakanisa osekisa bango, bamona te, vraiment baomona te. Donc première chanson na kati album yango wana. Banzembo eza ebele vraiment. Bopesa ye chance nde bopesaka ye chance toujours, ndenge bokontinaka kolinga ye. Ngai nalobaka toujours bien, nafingaka te, namekaka nde koéclaircir bato. Mwa vérité esalaka mwa bien. Boya vraiment. Donc orchestre eza na bainstrument na minute oyo ezaka biso na kati ya kene. Na minute oyo bajeune moko babimi kaka sika, basali nao mingi te. Bopesa biso chance, pardon, vraiment bofongola mitema nde bofongolelaka bango, bomeka mpe koyoka Ibrato yele mbuzi, bozala dessus jamais. Donc tokutanaka na lie na biso ya répétition, parce tozalaka epai ya mama na biso Véronica, Véronica de Kabinda Wanga ata place tokutanaka wana vraiment. Donc boyaka vraiment ebele wana, esalaka vraiment biso baplaisir. Donc parce que mingi ya koloba vraiment eza te, bolo nde tozopréparé. C'est pas sorcier. Oyo baza na besoin ya dédicace, boza na besoin ya nzembo obima na disque, babwaka yo pa Ibrato yale mbuzi ayemba yo, contacte nga na numéro na ngai ezali 089 037 68 76, 089 037 68 76. Napesa mpe bambote na ngai to ndenge nini? Pesa bambote, pesa bambote na yo. Plus 243. Plus 243 ya Wele Mushene ya Mama Rita Mushene, 089 037 68 76, plus 243 89 037 68 76. Donc bocontacter vraiment esala biso na besoin obima lokola ba Roger Makoso, obima lokola ba Alex, Mbe, Alex Mputu na Switzerland, na mboka ba BBC Lukamba, na mboka ya ba Héritier Minembo HM. Donc bocontacter vraiment esala plaisir. Merci na yo mpenza. J'ai voulu na ndenge orépondaki na invitation na biso, ndenge mpe toyei kosurprendre, parce que on appelle to nabengaki, ondimaki rapidement. En tout cas merci na baleli lisusu na Kaluji Kalukema. Bambote yango so opesaki te, opesaka mbele ebetango rapidement kombo tomoki na suka. Montréal, Montréal, comme Montréal na nga. Mardoché Kweso. Mardoché Kweso, filme bango, cameraman na Nzambe, moto afilma film. El Shaddai des images. Hein? Quand on est toujours joli Donatan, la belle créature, et pourquoi pas à mettre Yuko na Brésil, Basse Orange, Escobar Mouyaya na kati ya Brésil, Escobar Mouyaya, le patron lui-même, et pourquoi pas à mettre Wageda, Basse Orange, Mobima na Brésil, wana, na lela bino trop, la clé qui senda mère à Palin, la clé qui senda, donc, Babi et Sega Motema Yave et là, la chou, la clé qui senda mère à Palin, et pourquoi pas à Héritier Minebo HM, Serge Nombele et Nassim Matondo, et pourquoi pas à Vivant encore livre d'or, mon ami de tous les temps, mon ami de longue date, Enis Kapesa, mon CG, héritier 1-1, Christian Okonda, OTC, maire de Kimé, Credo Molema, héritier Touamou, lisu ya mokonzi Kaluji, ministre ya antenne, et pourquoi pas Brésil wana, dabi yokula Brésil wana eza mabe, Mamadou Richu ya Bibi Chamala. Donc so bolandi nga esila te, baleki ebele. Baleki ebele. Merci, merci fidèle téléspectateur. Napesi bino vraiment bambote nde nalobaki, vos suggestions sont nos forces. Bobenga, bobenga vraiment. Bino boza besoin ya soutien, to soutenir bino na baévénement na bino, événement na bino nyonso vraiment tozali wana. Bafete ya mariage toanimaka, tosalaka vraiment nyonso. Merci na réalisation. Réalisateur na ngai, en tout cas napesi mbote na régie mobimba, Mardoche Kweso, napesi mbote na Mika, napesi mbote Elvis Bronsac. Oyo chaîne na bino bolingaka mingi, BTV 3, numéro eza wana, j'insiste, bobenga, bokoma, ekosala vraiment très bien. Ya ngai na bino vraiment, namoni lokola tosuki kaka wana. Bosabone mingi, bosabone, bosabone, yango nde esalaka makambo. Balobi abi bazozo kilo, bango bazwaka te. Donc nasuki na bino wana. Je vous aime tellement, je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup. À nous revoir à la prochaine occasion. Merci, merci, merci.